conseil de sécurité ba ezali vraiment journée spéciale je suis na ngayi tan binu na sala mpatera se pele sabino ba colonisation 30 ans d'indépendance binu ezali kaksengo tozali kubunda bana na yo solo ba papa bakibi na bango kufinga mate ebele makufi bana ebele baboki kuya de susu nanda kunanga ite batika tata na mama kasi babengane bango basala nini lingine yo kumisama papa bana nayo babande kujunga na bandako jungi sama komoko nanda kuna yemia bamusuba kokenda musika me yo ibina yo musika te kenda kujungi sabango ndengo kusala kambala na mbala na kanisi dika isubana nayo to sepela bele ndenge 18, 38, 48, 51, 58. Qui toque, bon ça. Tu as été au commissaire. Qui m'a dit que je suis en train de me faire la vie de Kinshasa, le Bandundu, l'Équateur, le Ozaïr, le deux Kassai orientés en occidental. Je suis en train de me faire entre le Congo, le Zaïr, l'Angola. Je suis en train de me faire un peu de temps. Surtout biso batoto kumi tozalaki na biso esika moko me mungu ne yaka kukabula biso le Congo ezali Zaire ezali Congo ezali Angola ezali Congo ezali Zaire tikate okumisama na kolo mina seko na njutu pena milimu na biso kimiana kati na Afrika mobimba Europa Amerika Azina.